Ndeko Nzambe na biso azokumu. Mpesi Nzambe merci parce que alingi ete poko lelo tokumisa kombo na ye. Nzambe akumisa mapuna nyonso ete kembo eza ya ye. Lelo tozolobela sujet na biso ya monene oyo ezali koloba ete le nom de Jésus-Christ. Quiconque invoque le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Soyez bien dans le moment où dans le monde, nous avons problème avec le monde entier. Les épidémies côté virus, il y a coronavirus, ils ont dérangé le monde partout. Personne, nous tout le monde pas avant la liberté, avant la kimia na moment oyo. Nati biso na Uganda plateau dali la minute oyo. Tout ça na banda. Tuvanda banda. Pour nini monde et komi na problème. Mutu moko taza na confiance na mususu. Batu nyonso baza na kati na kolela kati na mbasi kati na kokelela. Na kuganga. Or Bible eba ki na ko assurer biso que il y aura un moment église ekokanga, ma institution ekokanga. Ba marché, ba entreprise ekokanga. Ba grande société ekokanga. Le moment où tu comme kofi frango sikoyo. Est-ce que tu es dans mon fin du monde? Est-ce que tu es dans mon niveau? La Bible dit que la Bible était eza na kombo moko oyo eleki ba kombo nyonso oyo epesi biso bomo oyo ezopesa biso assurance oyo ezo affirmer biso ete toza bana na Nzambe oyo ezokodefendre biso oyo toza na yango lolendo oyo tozali komikumisa na kati na yango parce que mokili eza na kombo bato baza na bakombo banyama eza na kombo maladi oyo tozoloba eza na kombo Ebola ezaki kombo sida meme eza kombo mais eza leloko tout eza na kombo oyo eleki bakombo nyonso oh Bible dit que le nom du Seigneur Jésus-Christ mais la Bible dit oyo nyonso akondimela nkolo yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na ye azokoma d'office mwana na Nzambe c'est-à-dire azokotela part na bosangoli na part na bokonzi na Nzambe yango na pokwa na lelo tozoyelinga tolendisa yo tolendisa papa tolendisa mama nyonso oyo aza na kati na kose retrouver na kati na situation difficile oyo andimeli mpe nanu Nzambe te oyo azokware nanu na bakisi oyo azokware nanu na baventure oyo azofaire distraire vie na ye na kati na makambo oyo eza kopesa bomoi te oyo azondimela bakombo ya bato oyo bakokufa oyo azoba fie motema na yo oyikisa yo mpiko otelema ondimela nkombo la Yesu Kristo nkolo mpe mosungi na biso ete akoma mpe nkolo mpe mosungi na yo boye tokotanga mokanda na Nzambe na katikati na Bible na mokanda na Romains chapitre 10 13e verset elobi nini car quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé car quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Arbite que nani oya kobelela soko kobelela moto la mokilité. Arbite car quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Nzambe na biso akumisama. Nzambe na biso anetolama. Parce que comme on a yende za likolo na ba kombo nyonso. Comme on a yende zo mérité kozo gloire. Comme on a yende zo mérité kozo lokumu. Mais Bible zo koloba biso te ke eza la classe na bato moko boye
Avec quiconque. Et ça, la carte donc, na kati na souffrance na yo, na kati na situation na yo, na kati na problème na yo. Si tu crois que Jésus-Christ est ton sauveur, si tu crois que Jésus-Christ est capable de faire tout, si tu crois que Jésus-Christ peut faire quelque chose dans ta vie, mon cher ami, ma soeur, sache très bien que tu seras sauvé. La mon avis, ça va traiter. Malgré situation zali, malgré niveau zali, malgré siko zali, atali yo nozo okomi na déjà na malade, atali yo mutu okomi na situation difficile, ata place yo zali ozo se retrouver okomi na coincé, espoir exaté. Yalina bisolo komo ko ete. Si tu crois na kombo oyo ya Yesu Kristo que ezali kolo na ba kombo nyonso, si tu crois que Jésus-Christ peut te donner la vie, il peut faire quelque chose dans ta vie. Ce soir, Jésus, le nom qui est élevé, le nom qui est capable, le nom qui est supérieur, c'est le nom de Jésus-Christ. Neko maman, neko papa, ezaloza les États-Unis, place oyo batu bazui virus wana et ozo se retrouver, oza bloqué, ozo se retrouver, oza na hôpital, na mbete hôpital. Papa, maman, ndeko na yo basi bazui, peut-être otikali kaka yo moko. Peut-être yo bino nyonso ndako mobima bozui virus oyo. Yo kana zo yebisa yo. Bible obite, quiconque invoquera le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Toyebi ba oyo bazo invoquer bibembe. Bato zo invoquer na ba cimetière, na bazo kalobi côté. Mais comment la Yesu Kristo ezoko sekwisa même bibembe. Atteint l'état yo komiwana. Atteint le niveau yo komiwana. Si tu crois le nom du Seigneur Jésus-Christ et qu'on va ressusciter vie na yo, et la capacité ya kolungola maladie na kati na nzoto na yo. Comment la Yesu Kristo et la capacité ya kopikola. Car la Bible dit, toute plante que mon Père n'a pas plantée sera déracinée. Le nom du Seigneur Jésus a la capacité de déraciner maladie wana na kati na yo. Malade ezaka coronavirus parce qu'il y a ils ont dégagé mokili. Mais même sida, le nom du Seigneur Jésus-Christ, même l'Iwa, c'est un nom. Mais le nom du Seigneur Jésus a la capacité, il y a kopikola yango, et bien sûr au monde. Ne connaît pas quoi dans le lot, na ligne au réfléchir, na ligne au croire, na combo, Nicole Belé, au oumeli la bande belé, ozo croire na batu, ozo croire na basango, au croire na papa na yo, au croire na ba médecin, au croire na batu ya mbongo, au croire peut-être na bozui na yo, mais na minute oza na mbetu, mbongo na yo, ekobikisa yo te. Na minute oza na mbetu, sango akobikisa yo te. Na minute oza na mbetu, obenite ekobikisa yo te. Na minute oza na mbetu, kombo ya tata mwasi ya noko na yo ekobikisa yo te. Mais il y a seulement un seul nom. Oyo Bible ezali koloba. Na Philippiens, ezoloba. Le nom de Jésus-Christ est élevé au-dessus de tout le nom. Au-dessus de tout le nom. Et puis, pour le souhaiter, tout genou fléchissent devant ce nom-là. C'est-à-dire, comment la maladie ou les kangiwana, eza na tina ya kofukama liboso na kombo na Yesu Kristo. Comment la situation oyo eza na mwana, eza na tina ya kofukama liboso na kombo na Yesu Kristo. Crois seulement. Ce soir, j'ai besoin seulement que au croire, on dima, place yo zali wana, Yesu Kristo akosekwisa yo lisusu. Akopesa yo lisusu bomoi, akopesa yo lisusu vie, akosekwisa lisusu nyonso na yo, ata ba partie ya nzoto na yo, ba poumon na yo, ese poli, ese lemi, esimbi pema na yo, okomi ko respirer na bombol, machine nde komko sala, tika na yebisa yo, oya kelaka. Oya kelaka, azara bombon, soki Lazare, 4 jours, na kati na libulu, Yesu Kristo, a telemi liboso na Lazare a sekwisiye. A combien plus forte raison, yo zo yo kangai, yo zo mona, yo zo la kati na ba pareil, tika na yebisa yo, ete kombo na Yesu Kristo, eza na capacité, ya ko sekwisa encore vie na yo. Kombo na Yesu Kristo, eza na capacité, ya ko lungola yo si place yo zali. Situation wana eleki Yesu te. Situation wana eza kombo, situation wana eza moment, eza passager, mais crois seulement.
crois seulement, n'aie pas peur. Lungo la kobanga katina yo. Et le kozo sala yo, eza kobanga. Ozo lingo noza en Afrique, oza na Congo. Oya sunga kabino ye wana za na États-Unis. Tant tozo baboye azui aza ete. Tant tozo baboye. Espoir ezali susute. Bosi bokundimi sato. Bokundimi ne. Ya mitano ndeyo. Yo kana yebisa yo. Yesu Christ a la capacité de vous faire vivre yo encore. Jésus-Christ a la capacité de vous faire ressusciter encore. N'aie pas peur, le mot la kobanga. Yo mitoso kanga. Jésus-Christ m'a envoyé pour n'akoyer bisayo. Ce soir, qu'il a la capacité de vous la situation zawana. A la capacité de vous bikisayo, à couper sayo bon mode. Zonga lisusu kati na yo. Zonga lisusu kati na yo. Bondela, kotika la kinyate, kozala distrete, kolanda bakisi bazopesa yo te. Kinini na kati nango eza na lobi kote. Tika la koyeba te tango melaka kisi wana, c'est toi la foi kondima oyo oza nango nde esalaka ke kisi esala. Soki ozala kondima te atomeli bakisi ya ndenge nini ekosala eloko te. Tango ozondima opesi confiance pa médecin, tango ayebi so abete mela tongo mela midi mela la pokwa. C'est le même. Moi, je te montre quelqu'un qui est plus que même médicament, quelqu'un qui est plus que même les docteurs. Celui Jésus-Christ de Nazareth, il a dit, venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Ayabisio, n'a pas si la yo, na situation la yo, viens à lui, viens. Reviens. Il y a capacité na Yesu Christo. Aza capacité à couper sa yo bomo. Malgré situation na yo, malgré Dieu zalango, malgré situation na lango. Tikala biso mutu moko. Aza ki na kati na souffrance. Batu nyonso batikiye. Batu nyonso babayeye. Miso kufiye. Alukete, ayoki na nzela. Bazolo bate Yesu Christo ye wana nzoleka. Atali na gauche, atali na droite. Azo sentir kaka. Non yangwa ko yebisa yeke Yesu ye azate. Abandi ko belela. Yesu, mwana na Dawidi yokela ngai mawa. Bible so ba ete batwaza ki pembe na bete. Tika makelele ozocha makelele apamba metra koyoka yote. Mais ye lokola zaki assuré, confiance na ye, et miso na ye. Et quand namaki et pas kani oya zali kuna kondima na ye ya kesuki na bengi ye akobi atanga belelaki Yesu ayokaki ye nazo yebisa yo place ozali ndeko nazo senga na yo ndeko na ngai zala na kondima kota kati na yo meme kondima ya muke kaka zwa kaka kondima ya muke na pokwa oyo ndima ete Yesu azala kapasite akobikisa yo zwa kondima telema loba ete Yesu za la capacité ko bikisa ngai loba ete Yesu ya pasteur Alain oyo azote na moment all soki Yesu ana za na bomo ate kusangai asili sa malade za kati na ngai na kombo na Yesu Christo je t'informe que Jésus-Christ a coupé sa yo bomo na kombo na Yesu pourquoi lelo okotika la pamba te malade wane ko rester susu et ko vivre kati na yote Yesu Christo a la capacité ya ko détruire yango. Nakunisi nzambe kwita zana bomo. Hallelujah. Nzambe na biso azolukumu. Nzambe na biso anetolama. Parce que lelo, pourquoi lelo, mutu moko akoza la délivrer. Pourquoi lelo, mutu oyo akumisa espoir na ye, espoir ekozonga. Pote lelo ezali yengamandalala. Mokolo Yesu akotaki. Yesu akokota na gloire na kati na bombo na yo. Yesu akokota na gloire na kati na misala na yo. Yesu akokota na gloire na libota na yo. Mais azosenga yo ofungola motema. Ye aiba kozwe sika soka kota vandi alobete na kolia na yo na kovanga na yo. Jésus-Christ a besoin de toi. Il n'a pas besoin d'autre personne, rien n'est que toi. Yo ozwe la nanga Yesu azana posa na yo. Azana posa ko délivrer vie na yo. À partir de toi, famille na yo mobimbe kobika. À partir de école na yo kobika. Ton pays à partir de toi, bato koyeba nzambe pe bakotsuki samete nzambe na biso asana bomo. À partir na yo, nzambe na biso akokota la vie na yo, na famille na yo, bato bakotatra babete nzambe asana bomo. Na lingina pesa bato, peuple congolais, na lingina fortifier bino. Pona koloba ete, kobanga te yo mtoso bangaki. Parce que basi bakangi gombe.
olobete lokola bakangi gombe kokita lingwala lobi kuna koma commune ya Kinshasa lobi kuna koma commune ya Barumbu osoloba ete bongo biso kotola Chine ntango ekokoma tokosuka wapi nga na mesela kolia fufu. Donc vie na ngeza soki na bimi nde na le soki na bimi te na kolia te nalingi nayebisa yo boye te Yesu Kristo aza na kapasité obima te aza na kapasité ya kopesa yo ya kolia mpe koepargne yo okoki mpe kobima okutana moto aza na virus wana me ekozwa yo te. Pourquoi? Parce que mutu nyonso oyo amemeli Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na ye Yesu Kristo akovanda na kati na ye. Yesu Kristo akoprotege ye. Yesu Kristo akosécurize ye. Ba oyo nyonso ya benga aprotegeaka bango. Yesu Kristo aza na kapasité ya koprotege yo. Okobima ekosala eloko te. Nalingi na biso oyo mpe lisusu boye te. Tika kobanga vaccin ndima Yesu akota na kati na yo. Ndima Yesu azwa esika kati na yo. Ndima Yesu Kristo akunza vi na yo. Yesu soka avandi kati na yo ata batuli yo vaccin. Vaccin wana ekokuta na makila na Yesu Kristo la kati na bomoi na yo. Makila na Yesu ekoneutraliser poison ya vaccin wana. Makila na Yesu Kristo ekonomola liwa likolo na yo. Yoka un jour Pharaon asali ba miracle Moïse asali ba miracle ndenge nyonso batika bana Israël ya Égypte. Bana Israël na Égypte. Na Pharaon akangi mutema. Alobi bango bakotika la awa bakobima te. Malgré ba miracle nyonso basalaki. Oyo Moïse asalaki na Aaron. Mais yoka na yebisa yo. Tango Nzambe atelemaki, ayebisi Moïse. Alobi kende, yebisa bana Israël, babomba pampate, bapakola makila na lenton, bapakola makila na batol, po ete butwa lelo ekozala koleka na nganjelo na nga koleka. Akoboma bana nyonso ya liboso ya Égypte. Kobanga te, kotisa Yesu na vi na yo. Kotisa Yesu na ndako na yo. Tia Yesu place Yesu na première position. Tia Yesu na porte ya ndako na yo. Tia Yesu Kristo na centre ya vie na yo. Ye moko akozwa le devant. Akobundela yo bituma oyo komona te. Akoyeba koepargne yo. Akotambusa yo pe akobatela yo. Makila na Yesu Kristo soki ovandi na ndako na yo ekoprotege yo ekogarde yo. Tika kobanda. Tika kolenga. Pesa Nzambe confiance. Lelo eza mokolo na Nzambe na lola ayeba ko intervenir na bomoi na yo. Si j'ai la mission monnaie dans le nom du Seigneur, quiconque invoque le nom du Seigneur Jésus-Christ sera sauvé. Soko bengi kombo na Yesu. Soko bengi kombo na Yesu, tu ne resteras jamais le même. Okotika la ndenge mokote. Bana na yo bakotika la ndenge bazawana te. Vi na yo kotika la ndenge za wana te. Pays na yo kotika la ndenge za wana te. Bosi bokomi na combien? Boza na biki mikolo nyonso na calculatrice. Boza na réseaux sociaux mikolo nyonso. Boboye bake na Congo ekomi combien? Na Uganda eza combien? Na Afrique Sud eza combien? Na États-Unis eza combien? Combien bakufi? Combien baza na bomo? Bozo zo temps ya koyeba na kokota po ete botanga. Mais bozo zo tenté ya koluka Nzambe, ya kolela liboso na Nzambe. Ya kosenga présence na Nzambe na bomo ila bino. Nzambe alola andimi papa tikana yebisa yo. Confirma oyo eza yo ko perdre temps te. Oyebi que chaque face calculer na moi moko. Combien de temps oyo so vanda bozo bondela? Combien de temps tanga ka Bible? Combien de temps so vanda bo na bana lobi ke mwana liboso lelo a côté ya. Lobi mwana mibala a côté ya. Lobi kuna mwana misata côté ya. Combien de fois? Na Nzamba ngoni nyoso wana. Tana yo eza pona biloko oyo ezo servir nzoto. Eza pona biloko oyo ezo servir mokili. Metana yo eza pona Nzambe te. Lelo yo Nzamba pesi opportunité kuna yo. Ozwa bana na yo. Ote ya bango sango malamu. Pasteur, oza pasteur seulement pona bandimi na église te. Évangéliste, tu n'es plus là seulement pour les fidèles. Ancien de l'église, toi tu n'es pas là seulement pour le recadrer à ma église. Diacre, tu n'es pas là seulement que pour contrôler l'église, mais tu es là aussi pour la gloire de Dieu. Et mon isamalakati na ndaku na yo. Batubandi melanzambe à travers ndaku na yo pe, à travers faye na yo. Ndeko, les autres comment na makabo étrange. Hein? Toujours pour un problème tellement mingi na ba faye ba pasteur, na ba faye ba serviteur de Dieu. Et les qui coûtent à païen. Pourquoi? Le temps de prière est à la prière est à l'église.
prière ezaka na église. Mais maman pasteur aza na temps côté ya bandimi ba mama libanda. Mais aza na temps kovandisa bana na ye ate ya bango sa malamu te. Bana ba pasteur nde bakumba ba impoli ya liboso. Bandumba ya liboso na église. Batokosala ma bakulu na l'église bana ba pasteur. Mais pasteur azote de multitude de personnes. Natangaki sangwalam, natangaki mukanda moko nakuti boye. Pasteur moko aza l'église. Église munene. Ya pasteur. Tala bandimi ebele. Maman pasteur assemble na l'église wana te. Bana na ye bakota na l'église wana te. Et quand vous savez qu'il y a des étonné, dans mes tours, qu'est-ce qui ne va pas? Maman pasteur. Qu'est-ce qui ne va pas? Ah, on est à l'église, il y a un langage. Ah, on est à l'église, il y a une église qui a bisouté. Papa na biso azana ta ya église, mais azala na ta na bisouté. Amino, azolesa bino, azotangisa bino, osela bino nyonso. Mais qu'est-ce qu'il y a? Alors, papa azana temps, ya koilanda mundimi soka beli. Azana temps, ya ko voyager que de côté ya na États-Unis, na Europe, partout. Mais papa azana temps, ya ko vandisa biso na ndako kwate ya biso sa malamu te. Etikati nai. Non mais qu'est-ce qu'il y a comme ça? Monsieur l'ensemble, tu n'es plus là seulement pour les autres. Commence tout d'abord chez toi. Banda na kati ya ndako na yo. Nzamba boni makambo oyo nyonso apesi yo temps ovanda mpe na ndako na yo ochérir mpe mwasi na yo opesa ye mpe temps ya ye koyeba ete azalaka na molingo amona yo mpe na kati ya ndako 2 jours, 1 semaine na kati ya ndako yo na mwasi na yo boteyi mpe sango malamu mwana ndimela Yesu Kristo boteyi mpe sango malamu bato bayeba Nzambe à travers yo à travers bana na yo. Bana na yo ba ke ngote ya pena ba école. Ba réellement oui. Tala mwana pasteur Songolo. Tala mwana pasteur Spakala. Le lot okutala ba difficulté belé ba ndekotika na bisabino malgré si j'ai ngote. Ba pasteur ba représentant to ba visionnaire ya église bazo kufa. Bana bazo tikala. Tant mwana tika bebe ko les vision na ye ezali ministère na ye bazo ba pesi mwana église. Tellement mwana vanda ki pemé na papa te. Tellement papa encadré qui moi avec la prière l'homme moi n'a jamais le kokosal église est comme et maté quitté ils ont un problème et maté quitté pourquoi papa doit quitter la famille na yété Nzamba peut se opportunité Nzamba peut se opportunité ça c'est une grâce parce que babi le malheur et ça à côté sous le malheur quelque part le malheur aussi est bon quelque part malade il peut oyo. Et il peut t'enseigner sur quelque chose. Tu vas dans ndako, na mwasi, na bana na biso. Tu te bango sangwalam, tu restaurer un groupe de prière. N'engé d'acquis vers les années 84 et 82. On était encore trop jeunes. Mais tu sais qu'il y a un groupe de prière, on priait sérieusement dans nos maisons. De prière des quartiers, de prière de la maison. Papa, restaurer prière wana. Zonisa prière na katanda kuna yo. Pelisa flamme de feu na katanda kuna yo. Tu n'es pas là seulement pour l'église. Ta maison aussi. Tikala koyeba ndaku na yo. Yangonde puissance na yo mususu. Yangonde intercession na yo mususu. Ba intercesseur na yo mususu madame membre famille na yo. Tika ko pesa confiance ka ba intercesseur à église. Tika ko pesa ka confiance na bato à église. Bon, oyebi pe ba état d'âme na bango na au fond au fond ya motema na bango oyebi te mais là kuna yo ba kozala ba intercesseur na yo entre parenthèses tozongi na likambo na biso le nom du Seigneur Jésus-Christ est élevé au-dessus problème na yo wana niveau za wana situation za wana place ozo ka douleur obando ka déjà kosu obando ka déjà gorge na yo de chauffer. Oui, ma coco est solide à Tangaouis, mais tu vois qu'il y a qui occupé va profiter. On est formé yo. Tu vois qui sida kakaso mutasa le kobo. Mais tu commences à la sida délivrance. Il y a mutasa le kobo te mazana sida. Sida qui l'occupe. Moi oyo bando qui va profiter belé pour la kobo mingi.
Ce qu'on a distrait, il y a Kindoki. Vous allez distraiter. Mikoti ça na kati na prière. Mikoti ça na losambo. Nzambe na biso aza na capacité ya kobatela ya protéger yo. Eza losozu yango. Mikoti ça na prière. Kende na prière. Bible zoba Daniel tango comprenaki ete tanga bango ya boumwe seleki. Bible zoba takendeki na prière. Il n'a pas prié seulement pour lui, pour les ekolo na ye. Pour la bandeko na ye. Alelaki loso na Nzambe. Aumelaki na mabondeli. Kobondela 2 jours, 3 jours te. Continuez, persévérer. Nzamba lola akoyeba na kosala quelque chose. Okanisa te ke matoi na Nzambe ekufi. Miso na Nzambe ekufi te. Maboko na ye eza na capacité ya kosimba yo. Aza na ba oyo ya ye. Nzambe azo discipliner ba misusu. Mais epai na ba oyo ya ye azo protéger bango. Nzambe azo discipliner ba oyo bayokaka te. Oyo balobeli na nzela ya prophétie, alobeli na nzela na ndoto, alobeli na nzela liteya, mais mutu azo continue kaka na mabe. Centre ya mabe nyonso bato batelemi 666 bande kosala tina église. Gloire na Nzambe ko partage jamais na mutu musu bato mibale te ya ye moko. Eza kaka ya ye. Comme pour Yesu Christ oza likolo na nyonso. Crois seulement. Alingi na pesa yo kondima nima matisa kondima na yo. Pesa Nzambe wana confiance aza na capacité ya kosalela yo. Nzambe apambola yo esika nyonso ozali tombola mongongo na yo. Senga Nzambe lela liboso na Nzambe azo esika kati na yo. Soki pe nano ndimela Nzambe te okazwe ya ngoyo. Ndimela Nzambe. Soki ondibelaki bato oyo bakufa ondibela ba oyo yo ozomona za mutu lokola yo. Parce que azopesa yo mbongo. Ondimela soki nani nazomisa yo changer, le moment est là. Tala lelo oyo bango basaba miroir ke ba grande puissance baza wapi. Ndele balinga batelemisa corona to monde. Batelemisa yango soki réellement baza ba grande puissance. Batelemisa yango quelque chose qui est plus que même arme. Ezoboma koleka minduki, ezoboma koleka ba bombe. Ceux qui baza ba grande puissance, pas tel misango. Ceux qui bango nde ba super puissance, baza la capacité de pas tel misana corona to mona. Ba faux prophète ba na komima. Kala, to tika ba mentir. To zonge la Bible. To zonge la Nzambe to banga Nzambe. Bible zan koloba. Ala ke la mama be. Oya koloba l'Éternel Dieu a parlé si l'Éternel n'a pas parlé. To tika ba sentiment. Ce qui ozangi loko koloba te ya évangile na niveau yozoyo kelango ata mutu moko kobika ce qui ba yo yo te ate na kati na bato oyo bakoyoka yo ata mibale bakoyoka yo na tika koloba makambo bobo ote il faut prophétiser non laisse ça zongela Nzambe Nzambe alimbisa yo akota na kati na bomoi na yo abanda kotambusa yo lisusu okomona loboko na Nzambe na kati ya vina yo okomona loboko na Nzambe ekotambusa yo okomona loboko na Nzambe ekomema yo bisika oyo kokoma te. Dieu est capable de tout. Crois seulement il te demande rien akose moma ite akose na yo ce qui nisiyaka na suki te akose momongo te. Il a besoin seulement ya kondima na yo. Crois seulement que Jésus-Christ a la capacité de me donner la vie, de me sauver. Crois seulement. Situation que nous traversons, Jésus Christ a ressuscité encore vie quatre na biso. Pour Nzambe apambola bino na pokwa na lelo na banzi to sukeli awa. Prière. Pour na tina na yo, tu peux afficher numéro la biso si tu as un problème. Au bengi biso to bondeli pour la tina na yo. Ce qu'on a proposé la prière, à ta place, nous allons tous la minute all. D'ailleurs, ici, parce que nous sommes la témoin de Christ, comme Momoko, comme mon Jésus Christ. Et si quand moi, nous sommes témoin de Christ, l'église est vendue témoin de Christ, il y a tout le monde. Oh, que son âme repose en paix.
esika nyonso mwana ya tatu mutombo azali, mwana ya papa mejimala azali, ya Nzabaladi Tekemena azali, esika nyonso mwana ya Ebenezer ya Georges Badinga azali, tobelela kombo na Yesu Kristo. Yango yoka tozobelela na mitema na biso avec force. Yesu! Tango zoganga, tango zobelela avec foi, avec assurance. Le nom du Seigneur Jésus, ndenge Bartima belelaki. Yesu wana koya, ako intervenir, ako bikisa yo, ako kangola yo, ako délivrer yo. Okotika la ndenge mon côté, tu vas témoigner la grandeur de Dieu. Merci Zambi apambola yo. Tika eketo bonde la pona tina na yo. Éternel, merci pour la liloba na yo na pourquoi ol. Merci papa pour te mutu nyonso oyo ayoki liloba na yo. Tika ete Yesu o oyo nyonso andimi Seigneur. Obimondi salakati na yo Seigneur. Que le Saint-Esprit de Dieu ayeba la kosimba moko na moko a ressuscité encore vie kati na bango Seigneur. Oyo nyonso azo se retrouver dans malade. Eza la maladie nini? Lokola maladie wana eza kombo. Kombo na yo Yesu Kristo. Lokola eza likolo na kombo nyonso. Papa na maladi wana efukama, maladi wana etika esika, zoto na ye ezabobo, na kombo na Yesu Kristo. Seigneur, gloire na yo Seigneur, ebonisama, attaque la kombo na yo. Oh Jésus, topambolio mo sang, topambolio Elohim, topambolio El Shaddai, topambolio le Dieu des grandeurs. Zambe ya papa langa mtombolumlo akane. Les témoins, te tombons parce que tu es Dieu. Zambe kumama papa, parce que aux ensemble likolo na nyonso. Papa esika nyonso azobenga yo, esika nyonso azobela la kombo na yo na mama all. Yawe Nzambe, omete kitaka, mwana nyonso abelelaka yo. Yawe yo yaka, oyebaka komimonisa kati na ye. Papa mimonisa kati na bana na yo. Papa mimonisa Seigneur. Yo kama wa Seigneur Jésus. Omete kolimisa, pe okobikisa ba oya yo na malade. Hey Yesu. Yesu, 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 Yesu. Tobengi yo papa, yako mimonisa kati na ba oya yo. Ba nyo na biso na mama all. Loboko na yo nzam. O ezamo la yi, esimba bango. Papa lolengo simba ki Jonas na lunambisi. Yesu lokola Jonas a reconnaître ki bonzambe na yo. Papa o nyonso zo reconnaître bonzambe. Ezala zawapi. Ezala ba minganga balobi ete c'est fini pour lui. Ezala ba komi kolukete ba kenene na morgue. Éternel, Zambe souffre de vie kota katlaye. Zambe abika na kombo na Yesu Christo. Que la vie de Jésus-Christ, que le Saint-Esprit de Dieu est kota katlaye et ressuscité encore. Merci mon Dieu. Merci papa parce que tu es Dieu. Merci pour le Saint-Esprit. Merci pour le sang de Jésus. Merci pour ta merci pour le sang de Jésus. Merci pour ta puissance Yahweh. Oh Dieu de gloire, merci. Topamoli oboye na kombo na Yesu Kristo. Tolobi amen. Nzambe apambola yo. Nzambe anetolo akumisama. Tokumisi nzambe mingi pour l'équipe technique autozana bango. Badina, Tozana Jorlen Fika, Baïga, vraiment Zambé Apambola, Tozapena Dani, Kanyama Baïga, vraiment Zambé Apambola, Yepe, Zambé Apambola, moi la nanga mingo la linga kamakasi, Nadège charismatique, Zambé Apambola, chérie nanga motema, boulingo nanga mon cœur, maman Albertine Baïga. Vraiment Nzambe apambola ye Nzambe apambola bandeko nyonso na kobosana te parce que nabima esika ya oyo nazanga kobima quelque part te nabimi dans le néant te je viens de la maison et pas na papa na biso Georges Badinga esika azali na Lubumbashi tozopesa ye mbote mingi tobete papa Nzambe apambola yo musala munene osalaki ekendaki pamba te Nzambe apambola yo abakisela yo su mafuta mbele atombola yo lisusu aprotéger yo. Vraiment, Zamba Pambola bana nyonso ya Ebenezer, Zamba Pambola bana nyonso ya de Jésus, et pas apôtre Belongo, Grégoire, Zambe apambola basali na Nzambe nyonso ya mboka ya Kampala, Zambe apambola bana na ye nyonso. Vraiment, amen, amen. Alléluia.